mwana mama kobuka na te yoka lisolo e mama Justinovitz yende coach le poste ya nzoto na bino ayena bakisi o ezo traiter ba tempo banduta boboko na nene na nene o pesa ka mbindo pe bosoto na kati ya nzoto na bino e loko la poche des yeux ridna elongi Jaisima, au profiter na cash né au koma kobo melongi, au koma ko ke la nzoto na osoni, kobu kanate, lukaka ka mama Justinovitz, au kozonga leke leke, mwete mwete, ku mama na ngaye. Babi mama Justinovitz azo soigner nyonso etali le poste ya nzoto na bino, yo muto betela ba tempo, et sala keza mvete si la kate, elonye nzuluka, et koma lokwa mba tumena depo makala, yaka pote bi docteur zaka ka moko, coach zaka ka moko. Kozoye eza nango facile. Azape na Facebook, WhatsApp, basit nyoso internet. Soki olingo zo produit na e, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta www.justinovitz.com. Azo se la pe compte intuitive. Tobenga biso awana +44 74 24 025 737. Na bwaneli lisusu +44 74 24 025 737. 737 balapa. Amen. Bana mike na lingi bosa makelele te apako bete la nzambe maboko so na bika bo bete la nzambe maboko bo ndo bete la nzambe maboko amen apre awa to komela ba ji longo moro na bino amen to bete na Yesu maboko bete la Yesu maboko amen amen na bana mike ndi ba tonde bibozo bana mike no tika ba amen. Sophie, Oyambiza, motema no fe koma luwa bana mike. Eza pasi po muta kota no kokota dikolo. Soki akomye motema bana mike. Amen. Bana mike, yambona kende Jérusalem. Bo, nzamba tinda inga na kende Jérusalem. Amen. Makelele te, s'il vous plaît, makelele te. Oza li boso nzambe, makelele te. Amen. Qui est sous ma silla, n'a ma pata, ne vous donne pas ma pata bouillée, à quel est côté mon bilanga, n'a mon yé sous ma silla, donc n'a mon imouana mobile, y'a mon délé, n'a souk, amen, n'a mandé fou, à la tu robe à mon laïl, ou pas, robe mon bouillé, au moins la robe au baï, israélien balata, y'a pembe, y'a mon laïl, à tout ça, t'as la nabana, pas de bazol ou banazo yo kate, à tout sec, pas de route bazo sec, on dit pas de bazo dans la laïe. Bazan est ici. Par là, message ligne Yesu abaneko la kisanga. Que pour kende na bokota likolo, il faut comment lenye mokolo pour la moi. Et puis et par valeur ya mwana. Amen. Bien aimé si kozali, to kokota eza la passe. Il faut soit responsabilité spirituelle ya mwana na yo. Amen. Donc vous dites tout na biso. Éternel Dieu des armées, Seigneur. Amen.
ndeko oya ye awate yo komebela ye lisolo. Amen. Na komema témoignage na nga mbangu comme ça to melisi après to kabwani. Amen. Sœur Watemi mboso na bino komune sœur Jenny abotama na kombo ya Joël. Amen. Abotami na mbirindi na kartoum kartoum kambela elenge. Amen. Nande mama nanga tele kokota nga mama nanga za indumba me auta kamboka. Amen. Adeng baye na ina mboka mama na ye azalaki pe mwasi oyo azalaki mwasi ya mkontinuene na mboka oyo papa general amela lokima basi asia kukupati basa basoda so baza baye bi general na tama mboku general amela lokima basi azalaki mobali ya koko nangai mama ya mama nangai de kuna ba mama na mama nga ta za kipe mogulu komela masanga na kindumba ala oli ya kindumba elata ki famille. Amen. Mama uti mboka ayepa mama na epe na kichaka mama ko kuta uta kipe mboka abandi ko kita na ngona lumba sha za kindumba lumba sha badi ko ta bana tata na tata cha epe na kichaka badi ko ta pe bana tata na tata. Amen. Ne ke ko kuma ke mama na nga ta ina kichaka na bana ko tela kipoma apoti nga pe na lipoma lipoma baner ya mtu anzo lia na kulu. Amen. Na kola diente yebsa ndeko ke na kola diente na teka ba mai na teka ba savon. Amen. Na teka ba triko ko bazo tonga ba triko na zo ke ndeko teka ba biskwi malala ba pepis na banepe ko kanga suki na ba wendi na tambola na mutunga. Amen. Na yego ye bisayo histoire afi na nga mwa mke pourquoi ko omi negligete. Amen. Kotala te ponga na za pembe ko yo za pembe te mais komi negligete parce que nzamba ko kozwa ta muta liboma wa zo le ka pembe na biso ko e ta komi pe ko tele ma biso na bino boye ko na ko panza sango malamu yaya na zana o mwana mke na na le 40 ans. Amen. Mais na telemi na samoyi na longwe photo na Londres depuis na ya depuis décembre na zana Kinshasa na tabola ka na sa moyi. Amen. Na boya via lix puna yo nzambe na ngai. Amen. Na ye a ole loko tala bino kuna ko betela bino histoire ale passé na ngai na zalaki ndumba munene na bini. Amen. Una ne pa ibuye na bandiki ndumba depuis na zalaki mwana mke avant 17 ans. Mais na koli na pasi na kena kindumba na vie pona ni pona pa ya bisa ne ko pasi. Est-ce que ndeko fandi ya ko eza pasi te eza pasi hein nde ya ngosi ko yo pasi yo senga kinzambe to yana mokile za kinzambe ne mutatinda ki. Amen. A créé yo a tiona li na mama na yo et puis soto nga ko kufa nga ko kufa ta mfa li mama mais nzamba sai ni a protéger yo. Ne bon fois ana ba condition ma te yaya ba riche kout ba za ba ngongo me ba ku fa bino kuna ba condition ma te no za ba moyi. Amen. Mais tala le lo pas li lo ba ye ko kanga yo tala le lo pas vérité e ye ko kanga yo. Amen. Muta mbongo au ku fa ana mbongo na ko kosomba li wa atiki ba mbongo na ba compte na banque. Amen. Atiki ba chipa mine na mapangu atiki pe bana ba ole la ba pe na mbongo kosomba li wa na me habiter ainsi dit l'Éternel. Amen. Kuna la kuna avant na beta no liso na ngande na bandai ko bima na ville makama mineno to sali na ville ti na comme na niveau romo na diable na sirène. Amen. Pourquoi pas si ek na vina nga pona famille na biso to zaki na kindo ki makasi ko depuis na zaki mwa mki na bandai ko mona diable mais na ndo ye bateke wane za la kadia. Mais pourquoi Dieu ba ndo ya na vina nga parce que ayeba ki ke lelo na ko tema liboso na bino. Amen. Le lo na temi ni boso ka ya 50 personnes, 20 personnes, 15 personnes. Mais lobby na hotel mali boso ya nation. Amen. Amen. Bino boso chance kutu ya omo na ngai vis-à-vis. Mais ana patu musu je prophétise. Ko na za mosala ya nzambe. Amen. Patu musu un jour ba nga bolukata ba mo na nga kou. Amen. Mais za bino boso très important na mission nzambe. Ma kele le tebana. Amen. Allo? Oya ki oyoka témoignage makele te sulute bo melagique. Yeah. Okay, ba ni ki bo vana na se. Bo vana na se kuna makele te. Oui.
obo koko ndeboi yeba ngoke amen bakoko na biso basaki bokoko mais ya bokoko ezana banzela mibale amen zamba tele biso banzete na zamba na banyama na zamba potolia na banzete pe to salela mais apesi pe commandement alobi biso tu ya kosimba mais est-ce que yo tango salaka bokoko salaka ngo ndenge ou associé à beaucoup connaît le co ya ya et le connu surtout par contre pour sang sang on a moli mo kindo ke koti et le connu surtout parce que quand on coupe pour être sa mobilité kindo ke komini on a ni mutang azo sa mabe ali te batuba mona et quoi et gazo sa mabe ya ya et si ko zali ozo sola na yena zalaki moi si on a matiba ba kwatira minene na lali na ba konti Na mbate a beti si ba konza na ngu na bangulumi. Nisu kutu balala na ngate mena zo aka mbongo bwa ka mbongo na ba. Amen. Na zaka mwa se ba shita. Telefone na ka belo banda a wa tikuna. Na ata ka ta lo pona za mwa mbayi. Si yo che si tende ko. Nga na bamba ka ngolo ko mi ko ande to mo di ba ba onen ba ba sirene wana ba Barbie. Amen. Ndeko na uti musika. Amen. Tango na na uti musika. Fomo na skoke mwasi oya tiki nyoso. Atiki ba mongo. Atiki ambianso bino boso sepela na ngo wana. Amen. Mepona ya gotele maawa. Na toka kabwe na tema liboso na bino. Eza pona nzambe. Pona kuta na inanzambe. Soko kuta inanzambe bino kosha. Sikona ina bete la bino mwa muke. Lati tozo kende, poto kena li solo mba mba. Lati tozo kende na mokili awa. Tozo kena nouvel ordre mondial kala mingite. Amen. Nouvel ordre mondial eza mba bete la biso ba marke de la bete. Kimia. Amen. Bako tia batu kala mingite di loko nanzo. Ba obe nga ngoba vaccin. Amen. Bien aimé. Au monde na poto na uti falokwa bandindi na ndenge ni nikinchasa batu bazo ku falokwa na poto te pona ni to ku falokwa batu na poto te pona nzambe ayoka kalibo leli ya mamingi azo batelo na na corona ba bindele ba kufa na nzambe ba batelo na corona oh yes Zambalula. Kosei na mbulo nini zamu. Pona kumu toke ika kongo. Yesu pona utopuli zamu. Ya ina poma. Pona kimwasa misiye mnene na mboka kongo. Na kiminaba misiye mnene na mboka kongo. Misiye na bangweza la kanini. Patemo na mafuta. Amen. Mapesa kima mafuta nzo ipo na batubawa na kolanda. Nga kwa minasamu wasi kitoko. Maintenant, surtout, nous voyons ça dans mon pina, si c'est tout mon pili, pour la battre, on ne se voit pas dans le bout de ma bambou. Et diable a mis la carte, Makila. Diable a vivre à Makila. Amen. Sans Makila, d'ailleurs, diable a moyen de vivre. Il y a mon bon ami, le diable a fait ça, on va te faire l'église. Pour voir qu'il y a le banza, mais que, pas en administration, pour voir qu'il y a des gens qui se retrouvent, il y a l'IFE. Il y a l'IFE, l'Ezamate. Une fois na kenda kuna nzamba salanga grâce bazo jige ngai selon ma ben na sala balali singa na met na moni ba temo amen balali singa na meto basi ba bota kana na bota deja a bo mona meto mo boeza na pachaka di kolobo ya chali kolobo ba zwinga ipenso ba sela ka courant bazo ben na nga nzoto na biso basi balobi yo muto banda osala kindumba na mokili le loto zuyo awa bazo benda ngo pasi makasi mena okufa te kuna batu bakufa te la ba o jije yo na séjour de mort oya kufi na nzambe ake na séjour de repos oya kufi na mabe azali motu oya zo sala mabe azali kokosa azali komela masanga azali komela makaya amen zamba tire biso na mokito zamba esclave na ye Toto adora kaye, to lele la kaye, to marake asan zambe. Eske nde konangai, eske yo. Oye di sakata ansambe, merci pour na pema. Eske okendara neklis po tchata 100 francs ma bota.
Amen. Que Dieu tchaka. Poulia. On rapporte que tu as mis la toilette. On fout. Amen. Mais est-ce que de Pokotama? Pour ce matin, ça me merci pour que la moutou. Pourquoi tu as fait que la on dit? Amen. A quel âge on moutou? Pour bien surtout adorer Kaye. Mais plutôt pour adorer Mokini. Plutôt pour adorer Mokini. Ma camo est toujours sala. Et elle est lissaye. Amen. Dimba, on a dit pas tant tout par jour. La rola n'a ni belle église. Mais surtout tu balala nga te baka na ko sala nomola dilamba. Na bina. Na sumela ni belle musu na munyo ko kuma pianga mbongo. Pa okitiste. Amen. Ba majina ba wese nga ke. Il faut soubela ye. Il faut soubela ye a fo munyo ko ah ala liote. Amen. Avec nous, notre téléphone, il y a des gens qui sont soumis. Vous avez vu que nous sommes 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 soumis. Amen. Vous avez vu que nous sommes soumis. Amen. Vous avez vu que nous sommes soumis. Vous avez vu que nous sommes soumis. Vous avez vu que nous sommes soumis. Et pas diable, mais le nom comme sacrifice, il y a Yesu Masia, Liboso Nabino, n'a comme comme même Amikumba Batu, bon aïe, amen, fin en escalier à la gêne et prière, bon aïe, la solution à vie à Batu, bon aïe, Batu, pas comme on a manata ou à souka, y'a ça ne peut pas être à vivre dans la chambre à souka, amen. Nous avons comme nous, on a le retour changer de vie à Yoté. Il n'y a pas de koufa et de la simana yo. Amen. Salobi koufa et de la simana yo. Tena si kotan to koufa ka. Ata mo bali ou akot sa yo bana. Ata mama. Ata mwana. Tant pa ke okunda moutou. Azon a rana yete. Amen. Akot a rana li boulou mokot. Ata leli nene nini. Amen. Men nan ya ptika la rana yo na koufa. Nan ya ptika la rana yo na li boulou. Amen. Devant mon akat. Nana wa tikala ka. Amen. Na li isu moko salo ba. Nana tikala na mutu kufa. Nana tikala na mutu somu ka kufa. Yes. Nani. Yes. Yes Masia. Eli ngono ba nini? Yende anza koli. Koli ngona ya mwe tindi ye akene na ngomba Golgota. Zamba sara kini sumu te. Amerika ki ya mwote. Nelly Kola Bolingo. Oh, Bolingo, on a quand même des bottes à Bissoba. Amen. On va aller à l'Indio, il y a pas beaucoup de Bissoba. Nayes Massia, à Salani Soumouté, Babetie, Ayoki Soni. Amen. Babenye Bese, vous avez bien compagnie au sort. Nasti Portaki Amo. Amen. A quel moment tu n'as souka? Amen. Il croit à Kilo. Pour le monde entier. Pour le lolo, pour la vie, ok, la vie éternelle. Paradis est allé de vous. Dans la vie, il fait le sali. Amen. Il fait le moto. Mais moto, il y a pour qu'il y ait des gounates. Non, il faut que je ne pas pour utiliser la moto. Mais parce que je ne suis pas vivre là, place mort pour être dans mon séjour de mort. Où les allées, place mort de tourment. Je vais venir pour là, je vais venir pour là, je vais venir pour là, je vais monde entier à partir de vidéo. Maman, génération lobby, les bangoye. Génération femme, madame, on a besoin de retenir ma libre soin antichrist. Antichrist, Azoya, après marque de la bête, ma copette à Matina Moutini. Mission à Bango et Zaliti pendant 5 ans, Zoya. Après, on a des binos que vous voyez, parce qu'il y a solo. Mokilo, le diable, un des cas au contango. Amen. Et comme il y a un temps, on a régné, mais on a pour la bateau, on a dit Zambé. Après, on a un temps d'accord, il y a qu'on fout à l'histoire pour régner naïe. Amen. Mais avant qu'Antichrist aille, bah, tu es déjà malade à Corona. Malade à Corona, comme il m'a passé dans mon pays. Pour toi, il y a la passe, tout pour les capissos. Mais il y a pas que l'on est né pour l'angana, qu'on voit un malade qui est dans la zone où il faut pas malaria, pas typhoïde, pas zone où il faut chanter. Pas fou, le coup, tu vas croire que l'on est dans le Congo. Pas tourner la biseau, pas n'y a pas de merci pour ton soukawa. Nathan Wasuka, il s'en est retourné au soukawa.
solution est à Yesu. De quoi ce que c'est la Yesu Anna. Atelier l'osso. Atelier tendeko. Oh mon osana kimia. Pour persévérer dans ça. Amen. Il y a un expérimenté. Il y a un mécano. Un mécano. Amen. Un mécano qui fait ça qui nous bat et pire que côté linga. Mais non, il y a un grand débat. Amen. Mutalala ikabu yaku, natanga kala tuaki ba miki mutu fa sila nzoto itanzi na habela rasida, bomo epena muta osila, osila tia roku, lele zala suko ngote, amen. Kaba koko na kala neto tiga na bangwe, neba na miki baosa ni baku, kona nini kozanga koyoka, amen. Na baby si ba tebele na kisi, na mimi ba wuna banda kuanganga, na kuma imwa sanganga, na sala na temple na katanda kumanga. Na kuma kipe mwasi ya marabu na bota na imuwa na moko. Amen. Na kufinu mboyoka mizike mukili. Na kuma kipe mwasi ya mizise munene. Aemba anga Jenny Play na Londres. Amen. Amen. Mboyoka ya kombo mboko bwete ba emba rango. Jenny Play na Londres. Fernandez. Amen. Baye minga pa mizise presque nyo sota minene ya kongo. Baye binga. Baye bipeke na bota na marabu. Amen. Marabouana perpétue Bangoba Kissi. Yangoana obiroyoka na banda kuna bino. Botika koyoka bante mwa mokibi wa doraka diable. Na lobi yango bien botika. Boye vite makamwe sala kananda kuna bino. Boye vite makamwe sala kana via bana na bino. Yo mutu mobala peso 2000 francs. Mo pandi makolani mais est-ce que yemi mamatiki na ntoto no? Ya yanga na soufo pona so 2000 francs likola kindumba. Amen. Salitons à qui n'a sen à l'aïe kouna, à qui passe pour la balle, pour la commune qui m'a diable, à y'a mon camp personne. N'avant la cachée à 666. Oye Zali, alliance n'a pas pour la commune, moi n'a diable. N'a pas d'autre n'a pas. Moi, elle, on va le lo, et zate. Amen. Men zamba bali saka. Amen. Zelango nganzam, tango nganzam et passe meminga. Zelanzam, attends, koufi, au moni. Bomengote meta mususu abombela yo nikolo amen après vie otoza na ngona se tona vie spirituelle ezoze la biso tango kufi misunye kufi me molimo kufaka banela ngobye molimo kufaka molinga te molimo ne telengana na nzela ba na beta nsonga mona ko bima ka quelque part tanganga ba na ko enfoke molimo na misa ma te sala ki na mukili. Amen, hein? Amen. Je vais vous faire un camille, moi, je vais vous faire un camille. Pourquoi vous avez un séjour de repos? Amen. Vous avez un grand maître, vous avez un grand maître. Vous avez un grand maître, vous avez un magicien, vous avez un magicien, vous avez un magicien. Amen. Vous avez un souci à vous, vous avez un mémé qui dit non. Témoignage, je vais vous dire. Vous avez un grand maître qui est YouTube. Amen, monde entier, malembe, malembe. Mais comme n'a dit que bande de belles bazane ma téléphone Android était, nde na yaki awa sur place. Na kozonga lisusu. Atana zongi te na kokene na place musu bande ko pe bazali ko souffrir, bazo sala pe ma pe. Yo muto zwa kambeli osali kikuluna. Yeba ke kikuluna na na séjour de repos au Zelayo. Kaka machete wana simbaka. Quand on te compte la gata banda ko yiba. Amen. Yé ba ke torture ya li sou moi les opposé. Amen. Ya ya bon lola. Amen. Na lo bibia moni diable. Tia bundi sa ka cha pour vete na vie na yo. Po ye bi ko wa mutu munene so lo ngona vie na yo. Amen. Ana musalate. Amen hein. Amen. Zamba pambola bino. Beaucoup de gens qui sœur Jenny Fernandez. Amen. Je suis en train de vous parler de la Bible. Je suis en train de maman la Bible. Amen. Maman Bible, on a fait ça.
ekomemela yo kimia oyeko bikisa ona tango asuka bungisa nyoso na vina omeko bungisa biblio yote ya kolata ba maske na elongi amen ezali soumission amen toza lo grande ti na sulwa ya diable donc ozo ko tosa diable parce que zatangu na ye amen mais ozana nzambe nzamba tiki bisote amen hein ndeko place aux ali éviter kobima inutilement sala na présence en dame 24 heures sur 24 heures je dis bien 24 et ça passe mais nazo senga saint esprit so ko ko sambela te fomola muna konao lo ban sambela ki sanga ko sambela la ki sanga koloba lo ba kati nanga so ke sto me ko su ko jene te nzambe pe sanga makasa ko jene fomola nga matoi fomola nga mi parce que batindela ki biso deja ba demo tanga su kapo tous à la envoûter. L'issue moi comme un bola. Ma paix est comme un bien. Amen. Et comme Baluka. Yango moni bana bakoza la sous envoûté ma casse. Qui coulune koya sous ma casse. Qui moïbe ya sous ma casse. Bokonja ma paix ko bomba ma. Yango ne ko koma bonzambe. Amen. Kalamin te bakone la biso ka mukondi moko monde entier. Pour na gouverner biso ye wana antichrist ya ya soka ye pour ko cha pas simon dantie bo landa ye na la bi bo landa ye te bible na otike la yonde ko ezali oyambi yesu masia akotia yo marque ya yesu masia na mutuna yo amen ba oba ko landa yesu te ba ko sala na marque 666 deja batu bazana ngo deja neto so la boy amen diable déjà so bête ba oya ye balandie marque ya 666 na matila mais oyo ba olanda yesu masia azo bête bango komba jésus na matila awo amen bomba bible malamu amen hein amen que dieu vous bénisse amen lota to bête ni kimia ni ya kimia amen est-ce que tu te la sabe ma boko jésus Zamba yebisingai na fête ya Kana Jésus a bongolaki mai vino kasi sali wana bato bamona kite Yamba soufflinga, bikenda na veni luka na direction Birmanie derrière maison communale Yangiringiri ndio komuna salwana yango na ye po ye nzambe akosakate ponga na ebisa nzambe wana so akosi ngana ye tolo banate du nouveau à Kinshasa Ngiringiri la tila mayasika la salle polyvalente Sam Selchek met à votre disposition une salle de qualité, conditions VIP, sécurité assurée, tout au bon point. Très très disponible à un prix abordable. Mariage, conférence, réunion, anniversaire. Pour toutes vos cérémonies, Sam Selchek, très très disponible. Bien-aimé de toute la ville de Kinshasa, RDC. Tobengi Sibino, Yasika, di nouveau, ni le par ailleurs, di nouveau à Kinshasa. Pour tout contact. merci Seigneur, merci. Talabo Kesenizali, entre Fetio Kendaka, ya voisin na yoto voisin na yo. Soki kebo Kesenizali ya solo, Fetio yoko sala mokonate. Ya yo, ya kanangwao. Merci. Oh.